merci à Koeba que vous allez aider na banda coupe na kolanda Mag FM. Bote na bino bipai nyonso bozwami. Tofungola Mag FM pour na koebisa bino que chaque le 25 avril les alaka journée mondiale ya maladie ou babengaka paludisme pour nengo Mag FM sali bino resi oui. Journée mondiale ya lutte contre paludisme ezalaka organisée chaque le 25 avril. Esengeli koyeba ke ba effort ya makasi esalemaki mikolo eleki pona koyeba ko réduire taux ya mortalité pe ko améliorer prise en charge na o etali paludisme. Pona ko améliorer prise en charge na ba million ya batu oyo bazalaki touché na maladie ya paludisme. Esengeli koyeba ke OMS eyebaki na kopesa OMS eyebaki na koloba ete 247 millions ya cas ya paludisme ezalaki detecté na 2021. Nombre estimé ya batu oyo bakufaki na maladie ya paludisme ezalaki elevé makasi na 619 000 cas na mikolo eleki. Pourtant, maladie ya paludisme ezali maladie moko oyo batu bakoki ko evite yango. Ba recherche scientifique ya monde entier ya équipe ya l'INSERM bayebaki na ko contribuer makasi na ba effort na bango pona ko améliorer situation que baka ya paludisme ezala vraiment réduit makasi. Nzo kande maladie ya paludisme ezali maladie moko oyo ese transmetaka na ngungi pe ba symptôme na yango ezalaka ndenge moko na ba symptôme ya maladie ya grippe kasi ya paludisme ezalaka tellement makasi soki mutu a néglige yango e komplikaka pe ememaka na liwa na niveau mondial esengeli koyeba ke ba recherche scientifique ba yebaki na koloba ete batu ebele oyo bazali kokufa na maladie ya paludisme to nango ezali ndenge moko na batu oyo bazali kokufa na tuberculose pe na sida pe ba recherche scientifique bazali tellement déterminé ya koyeba kosilisa yango to pe koluka ba traitement ya makasi oyo ekosala ke ata batu oyo bazali ko vivre na ba region oyo paludisme ezali makasi bayeba ko evite yango pe bayeba kozwa ba soin o ezali approprié. Yo mutu o neglijaka paludisme yeba ete ezali maladi moko mabe makasi. Kasi lokola ba recherche scientifique bazali na bolingo ya population bazosala ba effort makasi ya ko créer vaccin oyo ekosala ete paludisme esila libela. Mikolo yo na ville province ya Kinshasa carburant eza ya komata makasi e komisi transport pasi population balegi. Mikolo oyo prix ya carburant ezali stable te oyo ezali kopesa bakinwa pasi. Mikolo eleki carburant 1 litre ebandaki kosombama na 3250 francs. Kasi lelo ekomi chaque station atia prix ndenge alingeli. Na ba station mususu bazali kocha 3400, place mususu 3600, pe bi mutu na mutu azali kotana ndenge naye oyo ekomi pasi ba chauffeur na ba wewa ba komi kolela pona yango to la muki to komi lola tongo boye donc en grande surprise des civils non carburant emati et ne carburant emati bongo moi je pense que et au peut sa population difficulté parce que biso pe to ta la par rapport ya transport ne to fonctionne ka ozo mona na gozo client net a ti magasin exemple ne carburant emati bongo na biso pe sa 5000 client on s'en est déclaré comment est-ce que beaucoup de gens ne font pas de bureau tout ça on a la bien dit. Alors que le gouvernement congolais a fixé déjà prix na ye 1 litre ya carburant ezalaki na 3250 francs. Ezalaki na 3250 et tout na 3450 francs. Carburant matiti. Bisonde to zaboui. Soki carburant matiti biso pe to matiti transport. Tant que tu as un transport, tu as un transport qui est bien.
mais biso pe toza problème te. Oyo ezali pasi mingi mboka na biso chaque jour makambo ebotamaka. Nengo gouvernement congolais aya kotala nanu likambo oyo ba fixe prix exact pona carburant no kite bakinwa bazali kolela yango pe ezokomisa transport pasi. Na ville province ya Kinshasa, bakinwa bazali konyokwa mana o etali pasi ya transport bazoye bate bakosala ndenge nini ako bazalaka na bango na mbongo malunga te baleli epa ya autorité. Bakinwa bazali konyokwa mama kasi mikolo oyo na oyo etali prix ya transport. Transport ezali susu na prix fixité selon ba trajet. Nzokande gouvernement congolais asi afixaka ba prix nyonso selon trajet pona transport. Nzokande ba chauffeur ya matoi mangongi bango basala kakaka makambu na ndenge na bango. Soki olingi kobima soko za na mbongo te antuka vanda na ona ndaku po okoya kozonga ndaku makolo. Tozo aloko la trajet ya Victoire Magasin. Nababus trajet ezalaki Victoire Magasin 1000 francs congolais, kasi ekomi 1500, 2000 soko boyo tikali na re. Soki okeyi na ngambu kote ya bawewa, bango kutunde ba exageraka na ndenge ya kosakana te. Ozwa trajet Magasin Ipen, bongisa na yo kaka 2000 francs soko boyo ofandi. Ozwi trajet ya boulevard Ipen, kunande kia dikibeni boulevard Ipen ezali na 3500 4000 ba misusu ba exageraka bakendaka na 2000 francs soko boyi utiki. En tout cas gouvernement congolais bwakana numisu na oya mibale po bakinwa bakomi konyokwama na o etali prix exact ya transport bo fixe ba prix po kinwa asepela boye kitoko te. Embouteillage est commis à Makasi, na ville province ya Kinshasa, population bazali komi tuna nini yango ezali kokoze embouteillage oyo pona ba kwenyonso. Ya ville province ya Kinshasa, embouteillage ezali kozanga te ezala na moyi to pe na butu. Mikolo yo soki otamboli na Kinshasa, okomona ke ba embouteillage e lisusu makasi koleka. Vi ke toza na periode ya ba fete, ba chauffeur ba zongeli système na bango ya demi-terrain. Na banzela mingi soki kaka tokomi ba après-midi, demi-terrain e bandi soki otambola ki na transport juste oko sambwa lokola mbongo ya kala po oko zanga na mwaya ya kozonga. Ou soit obeti line 11, na ba risque nyonso surtout ke insécurité ezali makasi na Kinshasa soki okutani na bayaya oleli ponyonso kozala nango ekotikala. Situation oyo ekomi konyokola peuple congolais makasi, vie sociale ezana no ya pasi batu bazoye bate basala nini pona yango tozali kobeta mbela kaka epa ya bakonzi batalela biso problème oyo basala ba route secondaire pe babongisa oye bebi pona ko diminue ba mbouteillage na Kinshasa pe lisusu ko renforcer ba mesure de sécurité po e permettre population a circuler malamu panda ba fete. J'espère boyoki. Président ya Fondation Maloua, Maître Billy Maloua Cléophas akitaki kuna na palais du peuple Paiwa pi akendaki kosolola na ba joueur ya volleyball ya personne vivante avec handicap et Paiwa pi basolola ki kitoko bolanda elimo. Na susi ya zala kanango po na kosunga kategori nyonso ya ba Congolais e sengeli koyeba ke président ya Fondation Maloua, Maître Maloua Cléophas akendaki kokutana na ba PVH ya handball po na kosolola na bango pe kotalisa bango ke azali bo moko na bango pe po na ko encourager bango ndenge ba pona kosala sport ya handball ayebaki ko féliciter bango pe ko encourager bango kaka ndenge bozali komona.
L'homme de nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Maître Billy Maloua Cléophas azalaka toujours wana pona koyeba ko pesa lisungi na batu oyo bazali na ba difficulté. Na yango ba evra azali ko sala ezali ko mona na na misu pe etalisi ke azali motema pembe. Ba joua pe bazangaki maloba te pona ko talisa esengo na bango epai ya présu dans la fondation Maloua. Esengo etondi biso makasi pombala liboso tozaki lokwa bato basundola ki me lelo tozui ba parents tozui nayebi kutu te toloba nini nzambe na lola kaka mona makambo ba akende liboso awumela nzambe oyo alokoti biso apesi biso oyo lala apesi biso Moïse yena minito za lokwa Moïse na biso na kate ekipo un jour ekipo ezo sala pe kombo lelo vraiment do tozo kumisa nzambe mingi oyo akanisi biso to nio kwa mimi colonel surtout na ba transport biso ba ki marabso na transport za na mbongo la maboko kati to transport et mengo kota to ba monoka fotet ba kimi au moment où to banda ka entraînement à 7h mais tozo komo ba 8h parce que transport ezate donc le quoi le to moni président ce qui président akokanisa biso ne fils que atana bisi ya pamba to za na po me marabiso po to komo ka vraiment na ro esengeli to banda ka ba entraînement et ko zala isu se sengo makasi boye ezali malamu ko zala na initiative ya kosunga ba oyo bazali na besoin. Maître Billy Maloua Cléophas azali maboko pembe pe afongola porte na ye pona koyamba kategori ya batu nyonso kaka ndenge aloba nul na le droit d'être heureux seul sur la terre atalisa kango pe na ba œuvre oyo esali eloko pe ezali devoir à domicile pona ba oyo balingaka kolia kaka bango moko boyoki nzela ya kolanda nde yango oyo Aveni Kabinda ezali ako beba makasi population bazali ko souffrir makasi Aveni Kabinda ezwami nde kuna na komini ya Lingwala. Botala bien. Awa ezali na Aveni Kabinda plus précisément côté ya boulangerie Pain Victoire et Pai Wapi nzela oyo ezali ako beba makasi. Tozwami na commune ya Lingwala. Nzela oyo libulu ebandaki muke muke kasi tellement ezwa nango kara ya autorité nde libulu oyo ekomi munene boye. Lokola pe tozali na ba période ya mvula mai etondaka awa na ndenge ya kosakana te. Lokola pe bakanivu eza nango boucher mai nyonso efandaka kaka na nzela ndenge bozali komona circulation ekoma pasi mingi surtout pona mituka ezala bawewa mingi bapotanaka kaka koleka na kati na mai oyo soki mutuka nayo moteur ezali makasi te komeka te po kokangama awa population bazali konyokwa mama kasi po na nzela oyo nzela e pepi partout e bebi e bebi net awa libulu ezali muke batiki yango ekendeya bongo ti e bebi alors toza komituna bazoboya kobongisela biso banzela po na nini ndelo tosenga bango baexplike biso eno tokoka kobongisa nzela te po mbongo eza te po boyeboye ifo bayikisa biso population bazali komituna est-ce que ba autorité bazali komona modèle nzela oye bebi po ti lelo ba mona ata anje moko te ekita awa po eluka kobenda ta mai ya pamba awa na kini partout banzele ya te ezala na kini na kombi na kini ezala Gombe partout bisika nyonso tootango tala ndenge na po tala ndenge baba moto lelo misalite toke mwa eza te tala na Pain Victoire ndenge eza Kabinda esimba te tala nde tosuma tofuta bataxi tosuma kitansi mesele eza ya kufa tuzu ya kufa ole babongisa mboka babongisa mboka te babuma mboka ebisi mokonzisa mboka atala na polisi bien
En tout cas, to ko interpeller kaka na ba autorité ba ye bananu ko bongisa banzela nyonso ya ville province ya Kinshasa oyo ekomi na état ya mabe po boye population ezali ko nyokwama ba taxe na ba impôt ezali ko futama mbongo ezali ko kende wapi Kinshasa ezali ko beba banzela ezali ko kufa boye kitoko ta Baka niveau mingi ya ville province ya Kinshasa ekoma boucher makasi yango zo sala ke soki mvula ebeti ba inondation et salima magefemi s'intéresse nyango. Mikolo eleki gouvernement congolais a salaki musala makasi ya kokure baka niveau oyo ezalaki boucher na ville province ya Kinshasa pona ko evite ndenge ba inondation esalemaka na ba veni to pe na ba quartier na ba periode ya mvula suite ya ko boucher ya baka niveau kasi ya pasi ezali que l'état azali ko sala musala kasi population bazali ko sunga yete bazali ko zongisa ye kaka sima neti awa tozali na veni charpentier na commune ya limete na première rue binomoko botala ndenge ka niveau ekomi nango fulu population bayebi nanu importance ya ka niveau to pe utilité nango te nzokande ka niveau ezali esika ya kolekisa mayi na balabala kasi population ba transforma yango na poubelle kaka ndenge bozali komona zelu salite ya ndenge na ndenge oyo ezali kopesa pasi mingi pendant que na période ya mvula awa na veni oyo okolekate po model mai etondaka po ezalaka nesika ya kolekate awa tokobeta kaka sete na ko interpeller population bayeba ke ka niveau ezali nzela ya mai ezali esika ya kotya bosoto te awa botondisi yango na bosoto tangu ba mai ekobanda kokota bokozala bato ya liboso ya kolela bakonzi batalela bino likambo bozwa conscience ba autorité ba beta kasete pona kopekisa na o etali ba marché pirate koteka na banzela pembeni ya makadam kasi kuna na selembau marché pirate ezali ya munene umele sali mikolo ebele na veni ya libération ex 24 novembre bolanda elimori Gouvernement congolais a telemelaka mingi mingi na o etali ba marché pirate ba wenze o ebotamaka sans que gouvernement yeba surtout ba wenze o ebotamaka mingi na banzela lokola awa na commune ya Selemba binomoko botala esika population ezali koteka alors que population bazalaka na wenze na bango kasi ba preferaka kaka koteka na balabala na makadam awa na avenue de la Liberté ex 24 novembre oyo ezali kokourir bango na ba risque ebele ba accident esali makaya ndenge na ndenge po nzela oyo ezalaka mukie pe ba virage ebele tangu mituke silaka frein bayaka kosilisa course na bango kaka na nzoto ya bateki oyo batekaka awa tout au long ya balabala alors que ba autorité ba pekisa eloko oyo tokosenga kaka na ba autorité baye ba kozongela opération buka marché pirate po bakinwa bazali matoi mangongi bazali koyoka te bazali komitia bango moko en danger ale lobi lobi na tango alikama bakolela ba kondi boza wapi en tout cas dossier oyo la police congolaise esala musala nango tokomi na suka ya Mike FM soki bosepela ki na edition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnel oyo bazala ki wana pona kosala musala kitoko na sme kamera tozala ki na le métier noir Enoch Mafuka ende mutu Abenda kibiso bilili kitoko montage kumba maki epa ya Jessica Nza. Kasi jamais toka bwana sans koloba maloba motu ya oyo. Papa na biso aebisaka biso toujours. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Wana maloba ya yemeye. The king. Daddy de daddy papune. Maître Billy Maloua Cléophas. Bouyoki, nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Malamino,
Tokutani mikolo ezali koya soki nzambe apesi biso lisusu bomoi.